Il ne faut pas bouler dans ma ramsou. Charlie Prince a eu un problème à Moutou. Hier, à ça, on a une émission à chaîne. RTVS 1. Si on est une émission, l'émission belé les qui n'a pas moi les qui a eu mon nom dans la succès. Le émission est B1 show. Il y a des faits les qui n'ont pas eu. Bah tu vas il y a des faits à la ramage et à la comédie. Bah tu vas à la rayango. Non. Bon, Valérie a montré on a un niveau avec ça c'est quoi dans 12 communes. On niveau avec la c'est quoi dans la prix à 12 communes avec la ça na otanga ba commune en moté. On a respect en bord na biso mais ezaki lo mo ezaki tellement trop cher koleka podium mobimba wana sauf yé mo leki. David de Wembe. Donc comme ça on lit Kelemba. Bah Charlie Prince ba bataki tout. Tant que soit le gars libanga trouble na F15 to bois gaï mais le roi peut au finé et on a keto. Il y a ça faire rigoler. Tous en a posé na écoute tu. Bon biso peut être refan na beto le gars to raisonner mutu le roi Charlie Prince qui non na F15 to ko tie to bois gaï mabanga. David de Wembe. Plaisir. Nous bien que fallait à Zamotuna biso aboaka kabiso tumamsu to futaka mbongo te aboaka kabiso bato bele tozap bato na eto zebele mais nazo comprendre te ndenge nini tozo kokako offrir ye disque d'or te David de Wembe artiste fallait pour pas les seuls artistes congolais oh là t'as trop cher pour les artistes mais là tu l'auras mis 500 francs. OK non c'est-à-dire même si artiste bazava japonais les le soko koti na boutique d'habillement si ka la tra montre tout consort où ils ont vêtements ils ont accoutrement fallait la tra trop cher pour les artistes congolais non surtout David de Wembe mariellement na Congo te aso mariellement na Congo te faut au lugar où ebelo wana aso mariellement na Congo te c'est un millionnaire aza riche aza artiste mo la tra trop cher ala tra niveau mo na ba Cristiano na ba Soulja Boy na ba Lil Wayne donc aza muto bro calculer na ba niveau wana te David de Wembe l'autre fois na le bana David de Wembe non les nzamba tindela biso simo gimbamu pour na biso ba congolais ba indo ndepe nzamba tindela biso fali pour na biso ba africain puis pour na biso ba indo donc tous la fier beaucoup plus na fali pour toi un artiste le roi était sur le fali daya tiki musique a kufi donc Congo baby na Congo tika na terrain moko bodo ya kota dima de comme David de Wembe même si t'as ba américain ba mo bazaka toujours freiner ba ko tambola te ba ko beta ba concert te ba ba contraté non il y a un peu ce contrat na minute des fois la fali aux aigle au mona mara musika va batuba ba mona maramba lelo et ça mona kion David de Wembe un artiste congolais mon côté musicien même si tu tika na ba joueur l'équipe ba mutuka na ba trophée tout ça na ba joueur na ba artiste peintre tout fallait l'équipe artiste tout ya Congo na ba trophée dans un incomparable mais dans le monde de trophée donc on comparer était na ba qui évoluka butsa donc nenge to baka disque d'or le bosso to baka sur disque d'or oh siko bozo oh yo bozo linga bo bakango na batinsani bozo tia boko mo benga na tia ba $15 ba $10. Salut fidèles très chers internet, je sais que vous êtes tellement nombreux de nous suivre partout où vous êtes dans le monde. C'est moi votre humble servante Marlène la Tortira, autrement dit maman pasteur na bangoni donc bon consommer l'émission Nabiso Idéologie TV. Premièrement, bon s'abonner massivement dans site Nabiso Idéologie TV de mon papouche David de Wembe, papa formateur libenge de moi. Ngana benga ke bongo coach, papa c'est là mon cœur. Donc bon s'abonner vraiment massivement dans Idéologie TV, vous partagez l'émission, bah commentaire na bino, bah like na bino, yango des autres là que Marlène la Tortira a toujours en forme. Ba o ya ngai ba o bolingaka Marlène la Tortira ba o bo soutenir nga na musika na pemeni nga pe na lingaka bino bo continuer kozala na Marlène la Tortira po bino nde bozo sala ke nga lelo nazala o nazala bino nde bokomisi nga mama pasteur malgré bata keto baleke belé mais na zaka wana na olenda pour nazala na mon papouche David de Wembe pour Idéologie TV et simbami na ye moko David de Wembe papa formateur mobala mwindu mususu azate dans na Idéologie TV ezala rara ye soki yenda lobika bomi yango wana nde ekufi mais soki aza Idéologie TV ezo continuer kozala rara na profiter ko pesa ba mbote pa ba oyanga ba soutenir nga tant na loba boina ke des États-Unis nazomona boss mboshi motema ya mama Rolls na kati États-Unis et pourquoi pas Alidi mama sociale ba oyanga na titela bango tolo mama Rolls ça le bara ma fille pesa bord à bord voilà maman na zongeli ko pesa ba bord pour nga pena zo ba bord wana ndenge yo lingaka comme il faut ta fille est là na linga rabino na tina merci na espace oh ba pesi biso pour émission lelo na Alfantari ya Béatrice Soise maman Mouilou ba gros bisous na yo moi ça pembe to linga ko na tina donc yo zala na Idéologie TV la Tortira déjà moni place ya tong saliba na ya le 8 mars babi maman Mouilou latsa makas donc na kata mayanga azaka wana voisin de Paul bakangamika na tudi lushisha donc boya penza bozala décider bozwa mabaya bien pour na le 8 mars ya bino ba fille
ba fi ya millier ba fi ya bien o bolinga pena o de lati libaya na o muta tunyo na tongela ki donc boke musikate boya ana mayanga et pas Béatrice maman Mwilu a sepel sabino bozala jamais desingama o pena o lati la awa donc ndena za dana zvi déjà bière na o ozwa en charge o lati sanga le 8 mars dans na maman Mwilu merci beaucoup pour na espace au perception na mokolo lelo et pourquoi pas à Diego Battery 3 fois boss 3 fois grand libouli papa social Diego Battery na linga ko na tina mon boss privé ya linga dans na lobara ya maramniance na ba case ba garçon surtout à wenge à mon papa chéri balobi Hervé 10 capo ya wenge goche tout la pulga JR école sa majesté et pourquoi pas Christilo kwa mutara la Luanda voilà lelo na plateau nanga trobeta listolo ya Fally Ipupa naza na moko ba soldat Fally Ipupa na moko ya ba bureau na ye donc o alobela mingi Fally Ipupa naza na Cédric Efambe molobeli ya ba royaume nyonso tu ya kata Luanda yende mutu to komeka ko panga na ye to partager po yeso ko toucher Fally toucher Cédric Efambe ya kamabe ya bimara so ba toucher Fally Ipupa donc ye pona de king pona aigle a tchaka ma nyonso voilà Cédric Efambe, bonne tarde. Et c'est jamais bienvenue dans Idéologie TV. Obrigado, merci vraiment. Recevoir journée donc je suis fier de toi et mon. Merci beaucoup. Maman Pasteur. Oui, maman Mikolo. Na comment maman Pasteur pour nous bénir. Oh yepena, oh yene impolitesse na maudire yo. Kende kuna na ibi o makolo. Les mots peut faut bénir biso bavario. Mais binonde ya bino comme ya ba cop. C'est faut coopérer na maman Pasteur faut. Yo maman Pasteur a cop. C'est mieux pour vous coopérer. Bino beaucoup coopérer comme ya ba chombo et comme ya benga na ba tintani. Ça parce que maman Pasteur non bénir na bino pour mes étés. En fait, tu as la bénédiction. Voilà, c'est vrai que Fambe, bonne santé. Oui, santé. Famille, ma ramnioso. Tout va bien. Ce que tu as dit, solo ya Fally Ipupa. Mouvement est ok ndeni. Ouais, artiste, ça bien effectivement, mais ça ton cost net na film na minute baza na séjour na bon ville à Kinshasa donc na pays natal na bango donc baza vraiment très à l'aise là. Bango nyonso. Donc King Pesu a déjà des retours. La minute baza na RDC donc on va aussi ça va faire un mission. Voilà. Cédric Efambe. Boni concert na bino bobetaki na Côte d'Ivoire. Ouais, concert on est les cas vraiment très chic et puis na ces moments ya Covid-19 donc c'est pas facile il y a bêta concert moi ya bon remplir tout le monde à niveau pendant ce temps il y a période de tout ça donc c'est pas aussi facile donc c'est un gars qui a la aigle donc pour ba revenu on est à la favorable bon donc c'est un peu ça quoi. Concert à Côte d'Ivoire et les cas qui bien oui bon acte mo salama ki wana na podium tout monde qui ba garçon ba mataki ceux qui ba maître ceux qui ba voyou ceux qui ba nani net ka ba boto la aigle net ka ba moi trouble moi et les cas qui wana na concert mais quand même peut expliquer biso zaleni non moni ba public bazara mutu na folie ya ambiance na surtout soit mon artiste mort on a monaté parce que Fally c'est un Michael Jackson d'Afrique donc moi je l'appelle c'est un américain perdu au Congo. Donc tant tout le monde a monnaie tant monde avec toujours on a fait bien na réseaux sociaux ce que celle qui a monnaie donc sentiment na oreille donc ba tu ne va comprendre que émotion na ba yaki na ba mpona ba yibate hein voilà bon on est dans place yibate on est dans place ya ça la fête ya OCP là donc voilà ba yaki pena donc pour ba monnaie Michael Jackson en Afrique oh et lobami ke ba matai tout bazana pour ça ba boto les montres bazana pour ça ba sala so de king nini bon valeur ya montre on a niveau avec ça c'est quoi na 12 communes au niveau de la Kinshasa c'est quoi la prix à 12 communes la ville à Kinshasa na otanga ba commune en moté on a respect en na biso mais ezaki lo mo ezaki tellement trop cher koleka podium mobimba wana sauf ye mo le donc montre les king et l'équipe bâtiment surtout bazalé na concert la valeur ezaki trop cher par rapport à matériel donc voilà par rapport à matériel tu ezalaki wana montre on ezaki tellement trop cher koleka bango nyonso yango ba yaki une intention à kobotola Koboto là ou pas même, ça dit c'est un Américain perdu au Congo, moi je l'appelle. Donc c'est Michael Jackson d'Afrique. Donc nous avons une émotion dans l'ending naï. Donc nous soyons dit pas yambaye, nous soyons qui dans la banding mort. Bah maramone ça le maratro. Une fois déjà seulement on a parlé des congrès, la concert pas télémica croyé mbaboué, nous mort yara na banding mort mais quoi picking à mettre donc ma kofi pe comme déjà na makasi. Alors on l'a montré dans mouvement et puis sécurité, ils jouent qui donc ndenge mort peut se répéter qui donc voilà. Mais artiste se porte très bien, très bien.
Fally Ipupa azokita na Cameroun. Nenga ndeko tambola na car azo pepa mbote azo pesa ba fine mbote. C'est comme si box na e monanaki. Box oyala ta ke monanaki mais ma critiquant on balubi ke eza na box mombo ya moins cher, il y a 1500 francs. Des King na box il y a 1500 francs. Oh biso anangola to ba 1500. C'est-à-dire que les artistes Fally Ipupa les seuls artistes congolais oh là t'as trop cher pour les artistes. Mais là tu l'auras 1500 francs. OK non. C'est-à-dire même si artiste baza japonais les lois soko koti na boutique d'habillement si ka ba là montre tout consort où ils ont vêtements ils ont accoutrement fallait là t'as trop cher pour les artistes congolais non. Bon tour à qui se retrouver na Gambela ndeni. Ezaki lori na katsanjo tona mona box ça non. Calvaire clair non? Ya Gambela. Calvaire clair non? Malobia somi on a Gambela. Azaki na pays. Ya mbata siko. Azaki na pays. Pour somba on a Gambela. Oh bon. Vraiment tant bon na niveau ya média. Asombi yango ayina. Asomba la mana Congo te. Asomba la mana Congo te faut au luka webelo wana. Asomba la mana Congo te. C'est un millionnaire, aza riche, aza artiste mo là tara trop cher. Ala tara ba niveau mo na ba Cristiano, na ba Soulja Boy, na ba Lil Wayne donc aza muto bro calculer na ba niveau wana te. Na tala ko Lil Wayne na beta concert mo toxique na box na kilote pamba. Il y a un danger, mais Congolais, quand on a un peu Congolais, l'ennemi congolais, c'est la Congolais. Alors, tu as un bon mois, tu as un box, tu as un bon mois, tu coïncidence, box, c'est mon nom. Coïncidence, on a pas président de la République. Il y a un président de la République. Président de la République, ni ministre, ni premier ministre. Donc, c'est un artiste, musicien, chanteur. Donc, on dit qu'à la pique, on a top signé, à celle vidéo, mon box. C'est normal. Donc, les artistes sont morts. Est-ce qu'il y a coïncidence? Est-ce qu'il y a coïncidence tout comme le barama des coïncidence, c'est que tout le monde a besoin de calvaire clair. Il y a Gambela. Est-ce qu'il y a 3 000 €? Et là, on a la taille. Bah, tout le monde a critiqué, on va bien 1500 francs. Mais tout le monde a critiqué, on va pas bien maramboana. Tout le monde a critiqué, on va sauter taliban, on a donc. Bon, tu as fini à bande, on a un Congolais, mais. Bazara bato ba congolais ba bande wona biso mais bazande na connaissance te marambo ba loba to marambo bazo sala bazana ko éclaircir voilà parce que niveau aigle za nango na ba niveau ba o mitia wana yo mo yo comprendre te ke bana ba problème mona mito donc niveau congolais lo à part ba marambo sur le congolais faut tala to comme na niveau mo ya mitu ya bande ko biso ba congolais ko lugana ko traiter bango po c'est comme marambo mo na bena normal mais mutozo lukata on na niveau ya anormal. Donc, aigle, c'est un voando, aigle, bourgeois, donc, comprendre. Cédric et Fambe. Yes. Tout le bela, les cambouillards, ma vie, peut-être bête à l'isolo, il y a vidéo, direct au Charlie Prince, à saler la bino, bah royaume, ou à saler des King. Au talaki, direct, il y a Charlie Prince. Bon, l'isolo, on a yoki en au yoki totalaki. T'es natalaki, t'es na yoki en gars. Il fallait tala. T'es na 8 ans, t'as yo. Dans ouais, minga des missions pour le maman, fallait tout ya Charlie. Oh, il y a Charlie pesant en kati pour alobeli bino, na yambio. Mon lobela Fally Ipupa. Voilà. Donc alobeli Fally, attaquer Fally. Le koto la sana qui alobi boy. On a la kiso, on a pas besoin de kota la maman. On a pas défendre ngo, ya lobi ngona azana be preuve ba audio. Répondre yo et senga tena tala yango. Donc oka yo yoka yo lobi sanga na répondre. Donc yo talioté. Yo répondre ka yo répondre ka na question nga. Voilà. Charlie Prince alobi de King Akiti, Asili Gaz. Nana Mati. Kasi yo kati. Yo kato ke malembe ke na malembe de King Akiti Gaz Esili banda tokos enti tokos de azwela ngo disque d'or te bino miko sangana botsa bambongo pona bo ouvrir disque d'or pe azana audio ya muto ngo atsaki yango ya muto azo benga batu benga ntele tsa 10 000 benga ntele tsa 5 000 pour ceux qui Fally Ipupa azui disque d'or bino ba fanatique Fally Ipupa boza ya sepela makasi. Est-ce que pour disque aide disque d'or faut tout ça tinten au église beaucoup mo sala ngo kasi beaucoup mo sala tinten beaucoup mo sala ngo non faut pas bolanda ba maram sous son Charlie Prince a na problème mutu ye asa no émission na chaîne RTVS 1 si qu'on est une émission na émission belé qui na Congo na leki ya mono na succès le émission est B1 show. Il y a des faits, les gens il y a des faits à la ramage et à la comédie. Il y a des faits à la non, c'est normal, nous avons fait la comédie, on a stress, pas c'est ça. Émission ali bala bosembo. Batu ba bazela yango bena ndafa bena ozela. Parce que net Charlie wana bena bo mutu bena fan na bena na palace de la Charlie Prince. Oh ya manan. Na ibite so ya made artiste ni ya mini na Congo na ibite.
tant que artiste toi yamba minina na mutaleki pe pomba ya théâtre na succès zalati do ya yamba to musuka ba bilonya kala wa ba théâtre do aza na invité son robe nga nani bon na niveau après ça za na muke siko aluka nde ayeba na biso ba warrior to foule mais kaki paka ko colonner toujours na niveau ya Congo ndenge za beso il fallait banda na 2006 si le 2021 tout ça un artiste est mort à l'équipe et puis un artiste est mort côté au Ghana bato ba banda na nzela mo batikala donc artiste oyo ça la fierté Afrique l'autre fois na le bana David et Wembeke non de nzamba tindela biso Simo Gimbamu pour na biso ba congolais ba indo ndepe nzamba tindela biso Fali pour na biso ba africain puis pour na biso ba indo donc tout ça la fier beaucoup plus na Fali pour toi un artiste le roi il était sur le Fali daya tiki musique a kufi donc comment baby na mo comment tika na terrain moko boedo ya kota d'image comme des autres gars trop matata donc musique congolaise simba na Fali pas Fali depuis 2006 lelo oui bien on dit depuis 2006 à bandati lelo vraiment un artiste moroté oyo à faire face na aigle vraiment bien niveau Congo to libanda ko abanda ki po na minute depuis abanda ki po azo ki ta fallait Asia fallait zo kena succès fallait azo fila na matisiko tokos de ba tout le dimisa ki tokos de le 18 décembre na fallait na beti ba obeta na otanga ba ko na ba moti ba bimeka nzela moko na wata bazaki belé bazaki ta ba 3 ba 4 na otanga ba moti mais tokos de ezo beta tendenge tokos ebeta ki tokos de o wata obeta makasi yo ebisika yo ka fali c'est que nous avons un problème de tango la to pour toi ba boîte aux téléphone de na kota ngo makasi oh c'est qu'on a réseaux sociaux na on comprend ça ça dit tokos de bande bimati lelo ya banzem biso pas aigle ya banzembo ebeta sans clip mais bon c'est toi comme on a banzembo na bango payer ba photo ta na TV na kata tokos de ba titre belé en clipté oye bien mais si on a biso tangela na album abatona biso tama 304 o ils na clipté to ye bien obété faut que moi le expliquer nga moi partie mo voilà donc artiste le roi Fali pour pas za moko ya richesse ya redescendre dans le bas donc za mutu moko boy na temps oyo Fati beto kota temps oyo pas beta mbala moko bexi o ba combattant na bande wana biso ba telemela ngo ki ko beta mateme ya beti na temps wana donc asa mara moko boy na temps oyo Fati a mutu moko photo ba kele ba flair donc ministre ya art donc il faut récompenser beaucoup plus Fali Popa pour attendre coronavirus alors ça tournée africain même si c'est américain ba mo bazaka toujours freiner ba ko tamblater ba ko beta ba concerter ba ko ba contrater non il y a un peu ce contrat na minute de faux la Fali za aigle au mona mara musika ba batuba ba mona maramba lelo yesa mona ki donc ça tournée africain donc les artistes mo boyi donc photo ko mo beta ki maboko dans les gars émission be sili to betele maboko ba titre nyonso oyo tangeli biso ya Fali Pupa banda 2006 ti lelo na tokos de ndenge bimi ba titre nyonso tout oyo lobia azoko ka kozwa disque d'or te pourquoi quelque part Charlie Prince a raison bino bosomba na bino Fali na ko somba si azwa disque d'or na 5e génération artiste moko azwa disque d'or tolo ba ya siko tolo bela na siko tolo bela passé tolo bela présent oui siko azali le seul artiste congolais à l'équipe bango tout na ba trophée faut le koyeba bango faut le retenir le point un artiste congolais moko côté musicien même si attends tu na ba joueur à l'équipe bango tout na ba trophée tout ça na ba joueur na ba artiste peintre tout fallait l'équipe artiste tout ya Congo na ba trophée dans un incomparable dans le monde de trophée donc on comparer était na ba qui evoluka butsa donc nenge to baka disque d'or le bosso to baka sur disque d'or oh siko bozolinga oh yo bozolinga bo bakango na batinsani bozotia boko mobenga na otia ba $15 ba $10 oui Charlie Prince abimisi ba audio wana oh bozo senga na bozo Charlie mingi yo ozokele ma théorie direct que c'est Charlie Prince mtasali direct na attaquer bino attaquer the king que Fali Pupa bokomi koyoka na kobenga na pona azwa disque d'or bokomi ko tshaba mbongo anje bokomi ko sangana do bokomi sans likelemba ba Charlie Prince ba batake to tant so luga libanga trouble na F15 to boga mais le roi to fine ya mwana keto ya za faire rigola to za na posa na ekutu te bobiso pena to fana beto luga to raisonner mutu le roi Charlie Prince qui non na F15 to ko to boga mabanga ça dit ba maram aluka bezi moko pona kati ya Congo na po yeba no za la musicien ozala chroniqueur il faut toucher qu'à aigle donc pour battre quand minute pour biso tout le monde entier ba warrior donc tina Cap Vert tout ça na Madagascar tout ça partout dans le monde tout ça si qu'on soit la reconnaître un peu de temps ko simba ko fité ou raté JBT
il y a pas fallu Mbala momo qui les comprendre alors tipo il y a mo bo betera li solo mo benzele ni mo bina ba aoling anzele ndele c'était pendant ndima doling nga betaka pap masasi ayeba na mokili mobima mbala moko na minute on a donné sigo ba tuano zolo ba na bazada po ayeba na il faut que asimba aigle pourtant asimba aigle netinga na olala na ngati aigle amutaka kipa menga ka kipe zarati soko lobi na aigle na tonga na midi na leki nena yo répondre donc c'est ça parce que vous répondre il faut répondre peu na ba preuve pour y aller qui si ba preuve surtout na ba audio nde bozo sala ba tinsali na bino audio tant yo défendre ya bino bata fali pour pa ndenge bozo benga na bozo sala ba biso bata fali on banani kasi bino ka ba fani fali pour ba biro fali audio ba boka pa fali nani o asala yo audio wana pe Charlie wana zo lukona kombo o audio ka ki fala boka ya ta na droit chemin tocha audio wana on a bisa yo soko audio ka ki fala audio wana tocha audio problème ité tocha audio mais soko audio ka ki fala boka ta na éternellement to na kokoko kombo wana fali boka kango kombo ya muto asala audio wana tsango kasi bonjour monsieur Fabrice Vieux Basile wana bon comment ça rende Basile challenge moko ezali awa en tout cas donc boulou wana ngam tunazokia Basile bodi kombo na yemuto na ba fuku conseiller pour Basile donc toyebi yango bien que fallait aza moto na biso abwakaka biso kutuma mosusu tofutaka mbongo te abwakaka biso bato ebele toza bato na ye toza ebele mais nazo comprendre te ndenge nini tozokoka ko offrir ye disque d'or te disque d'or ya Tokos 1 la fois passée 10 na mois de décembre la fois passée etikalaki kaka 1500 exemplaires 1500 mais franchement soki tozwi kaka 50 personnes et que na 50 personnes wana mutu na mutu azosomba 5 ozomona ou bien so tozwi kaka 100 personnes na 100 personnes wana mutu azosomba 5 CD disque d'or wana tokokoka ngo tozotika pena artiste na biso azobunda vraiment na disque d'or sous 15 euros franchement sikoyo challenge moko eza le 28 le 28 donc yango nalingi te ke ezala jour wana ezala lokwa surprise non nalingi oyeba ngo déjà avant soki opesi accord na yo le jour wana sikoyo présentatrice akosala neti abengi yo ozomona lera akosala neti abengi yo tout ça nani monsieur Fabrice Mampuya mpe babwakaki pa fali bon en tout cas le grand prêtre Fabrice Mampuya fana Real de Madrid ba grand vainqueur mikolo olobi nini et toujours ingato offrir artiste na biso disque d'or mais chiffre eza kokoka te yango toujours faire participer bato nyonso tofali abwakaka ofele eza na kaka idée oyo kaka kokoka tout fait nombre sikoyo ba warrior nyonso bazoyoka yo monde entier eza koyoka yo oyo kokoka olobi nini ne place wa soko olobi ke bon ngai en tout cas loko leza 15 euros na kozwa 10 bato bato babeti bravo tozwi kombo na yo tonote jour po kozwa mbongo na yo otindi et tozo ordonné mutu moko boye na France po soki somami na FNAC na France et kokonte na comptabilisation ya SNEP na France. Basile eza moto aleka na ba émission afingaka faire acritiquaka mambo affaire akomisaka fali alobaka ya za conseiller modéré. Comme on est Basile nzoka soki Basile soki nani wana. Cédric Efambe. Oyoki audio ya oyoki audio oyo Basile asalaki o Charlie Prince asaleli bino direct. Yo moko landi na ndenge bien. Ndego Basile wana ndego Basile yo moko cha combien na biso s'il faut makamba kotia bambongo wana aigle na bato ba mbongo makasi botia na bino mbongo ebelete ya ba warrior baza bato mbongo ba patron o aigle azarana bango parce que za ba makamba bantitani pour ça makamba batitani ba vient na babel parole ya fali babel 5 fois père na registre qui lit sur elamba mais oyebi Basile wana ndego Basile ya akota na Assemblée nationale o ya porte parole na bino biso to na porte parole na victime donc ngayo ka no moni ngabi na représentant ya ngola mobimanga na lobela ba conseiller ya orchestre na biso te wana za conseiller na biso te c'est-à-dire eloko anga pena conseiller nga zo sala makasi ya robenga benga bino congolais congolais na rozo pe film moko bina quartier a maîtriser ka voix na yo sel pe voix moko ba rotine de la pe journal ba sens mo gezayo
mais ça n'a été vidéo ezati nga quand c'est que tu sorti la vidéo ndio ko tela nga audio vidéo eza Charlie Prince a sali mais audio nde ya ye moko vie Basile si quoi vie Basile on fallait ça la vidéo ndeke aloba na mutu wana to musu na ba mona il fallait ça la vidéo on eza audio eza mensonge mutawa fana nika boy activer le moko be non to nourrir comme mutu moko bi to salir réputation artiste le roi vendre le bablu musu on football avant yo mono tango ya na niveau média faut mettre un peu ko réfléchir ne le rolling loba et ko qui s'appelle niveau non ozolanda de golu gape kitsa niveau no po bato ba otala biso baza ba intellectuel bato ebele ba otala biso ya niveau nyo surtout parce que tango yone lo moko beza trop bassesse au lobby déjà Charlie Prince batala raye Charlie Prince batala été tondi marake batala ke passe aller dans internet itele kakana TV batala raye ça concernant ba maromo tsamiki miki wana soki ku déjà to bika to fungula to moto benga to tsengo c'est que il fait zo marana na quelques heures mais si je son atali bien to Pascal Mboma na Canada bazana ba mbongo ba messena na makasi bazali mais ce que ça ba maromo to lo ba pa vérité c'est que ba disque d'or na bino nyonso bozwara zwara ezala nango na ninga chamuke muke ye ko tuka ba disque d'or tena biso za artiste le plus titré à Congo Mobimba ba titre nyonso voilà ba titre nyonso to ofali pour pas ba trophée nyonso ofali pour pas c'est que ezala nango na ninga copie bokena na système atinsani ma sœur banga nzambe ko oh kasi ba preuve ngo ebimi ah ça maram o ezo mona na arozo ba trophée na ba Amérique arozo ba trophée na ba Europe Jacob na ba tumiso bazwa ba trophée ya vina biso problème kindi ya mona mboka au moins bien qu'il y a du trophée pour les moutons d'après bien on peut passer on peut ma vidéo mais avec la zorba trophée partout dans le monde bien batandé les tapis le roi batandé les mokonzi ah les gars tapis rouge capot rouge trophée donc artiste moro boy comment il faut ça fier ne to bete la game beaucoup donc asizo les gars émission beto bete les maboko Titian peut beboter lié pour Maramado Sala Maramado Sala na Congo la musique non mais c'est Marota Sala yango na uta oyebi tout à l'heure c'est un américain perdu au Congo. C'est un Michael Jackson d'Afrique. Fali. Na hauteur le ballon. Ndenge nzamba tindela biso Simo Gimbao. Anan. Nationalité Gimbao. Ah, Congolais. Voilà. Ndenge nzamba tindela biso Fali. Nationalité nini? Congolais. Voilà. De photos de la rafia. Na ba jouer en notre juillet. La musique na maramanza mitona bangwana dormi balé wana. Ba icône batika là inoubliable. Et a Fali na Simo Gimbao. De photos respecter Fali trop topé ça balo balongo ni biso bangala toloba. Le photo respecté à tout moment donc azam moto moro bazaba parmi ba richesse RDC azo mérité ba respect et belé bato bolinga botsaye bato OK non Charlie alobaki boy Charlie on azana non reconnu na niveau ya presse quand autant ba presse ya Congo o ba yebani Charlie azan non reconnu azan non reconnu vous assure donc soto mso yebana yebanga pa na quartier na bango na komi n'existe ça donc soto mso yebani na quartier na bango donc voilà mais azan non reconnu mutu bena fani bena dimanche ba ozela na ti le collé ozela pire mais fallait je Charlie Prince alobi bien habillé ba mekaka été c'est que bino ba royaume bo mekaki ye yango ya ko attaquer bino habillé ba mekaka été biso bena ba royaume to fana biso to calculer to musu lile wente to calculer riana te to calculer nani ozolobila wana vraiment Charlie ata yo mo ye ba mekaka été yango so akena biso bena ba royaume to mekaka azelo côté ma sœur to beta marama musique ya lifa to ngana yaka pona to beta marama lifa na yaka penalty pona c'est les pib donc na yaka pona le bilanga marama lifa na tena ba niveau na e na la ça commence à grand na faire comprendre bino que il faut bon respecter Rafali pour so lelo azate na Congo etika la vaste etika roi désert so fala azate na Congo etika la bina désert nana obeta drum nana boyemba nana robina mutazo yemba mwana mobala zo yemba mutaolela na podium mazo afin na sazo lela nani mo sala on ba musicien congolais kala tout n'a pas présent. Tazo yemba pena tout le monde n'aura pas Jackson. Il y a un même Sabino qui n'a fallu c'est un Michael Jackson d'Afrique. Na ben a c'est un américain perdu au Congo. Dora na ezara ngaba américain mais abunga ne abimaka kata Congo po asungara biso po ete ngana za congolais voilà. Abima parerère. Donc pose dans la asunga biso. Voilà, on a profité qu'on peut s'aramboter dans pas ma grande sœur chérie Balobi Tosa Obika maman bonheur Belleville moi ça moulai moi ça mouindo moi ça le barabien hein Tosa Obika dans ta petite sœur là na linga kona tina zalaka voilà maman Rolls motema ya boss mbochi na kati États-Unis ba parents nanga ba padri nanga na linga ba on tina boss mbochi motema ya maman Rolls et pourquoi pas à Lydie maman sociale sans oublier Laetitia Santoa bino soto na dans délégation États-Unis na linga kabino na tina et pourquoi pas
à Belleville Maman Bonheur Tosa Obika donc nazala na bino nyonso tuana bozala wana pour Idéologie TV pour bino ndem to bosala Idéologie TV za na makambo donc à part David Ewembe mon papa formateur donc bino wana pena ndem to simbi Idéologie TV bino to bo pesa mo makambo bino to bo pesa maman pasteur makambo maman rol so comme ça teti donc nous comme ça teti pour na comment on va bord na on ça bord voilà merci beaucoup maman chérie papa c'est ça rendre to yokana ki pour anniversaire et qui ne ma camnias et pourquoi pas Diego Batterie Grand Liboulou 3 Fabos héritier vraiment du congolais bino surtout na lingara bino natina Cédric et Fambi nazongelio émission na biso ke na presque na fin malobani nokoki koyebisa Charlie Prince pour na direct wa saleli bino bafani afali popa Charlie Prince faut s'occuper de maramba vine aluka comment est-ce que aluka évoluer bien na vine atika na okota ba maramba oyoyo yana pone été aluka chaîne morobwe tant que chaîne ozo sale full été a changer chaîne to a multiplier des formes sous pour a comme en actualité na niveau à presse pour ça non reconnu donc on a rôle baneka ngwana a forcer mingi a se focaliser trop na maramba na ke na maramba ya ba artiste et musicien pour azani muta presse donc okota ba maramba ya balanga nzembo te donc c'est ça on a rôle baneka ngwana F victime eza c'est le groupe oyoyo eza na succès koleka ba orchestre nyo surtout na kati ya Congo et puis toza ba fanatique oyoyo toyebani toza reconnu na mokili mobima ba warrior ki ba fanatique ya ba orchestre misusu nyo surtout donc wana na pesa mbote na mon vieux Tati Angala na Belgique et mon vieux Lebre Masela na Brésil donc wana na mona maman présidente Chatingimbi depuis Paris donc ba warrior makasi bazano batika ngate ani ya Minzamba la rwandaise taille magique donc batu nanga ya poto mingi na roba eza masa nanga ya bogar Yannick Fei na niveau mikili et puis wana na mona Fadi Kenge fille tatu moi sa pembe et puis masa nanga bo Vixi la Iverson Mutambongo et là je vois encore j'ai dit Dabayambola de longues jambes et David et Fambe donc grand basketteur moko bet en Espagne wana donc moi na ngai o reflecter image ya Mutombo di kembe na niveau ya Ndoya mon papouche. Donc moi David et Fambi. David et Wembe oui, baza ba Wembe, c'est wana ya ngai moi nga donc David et Fambi donc voilà. Ba mbote belé a trois fils et puis mon vieux Régis Soki l'issue est là-bas donc na mon vieux Babel 5 fois père donc Tokos on est ensemble. Voilà, merci beaucoup. Un grand merci à mon réalisateur privé Patrick Mash, Mobala Mwindu. Villageois Moboy, Yalinga Bongo. Et pourquoi pas à mon papouche, papa David Ewembe, mon papa formateur Ali Benge de moi. Papa Nalinga kona kit natina, zalara wana moano. Et puis ça aura ma kambu, malgré keto eza makas, Mikolo, keto. Ba obela mi tout. Bino penabo kendara biso to zara wana to lenda. Pour Idéologie TV zalara, il y a David Ewembe zara ya binoté, atabo kei, atabo ninga, atabo sende Zaka wana na Idéologie TV. Merci na espace o ba pesi biso pour l'émission lelo na Alfatari ya Béatrice Soise maman Mouilou ba gros bisous na yo. Moi ça pembe to linga ko na tina donc yo zala na Idéologie TV la tortira déjà moni place ya tong saliba na ya le 8 mars babi maman Mouilou latsa makas donc na kata mayanga azaka wana voisin de Paul bakangamika na tudi lushisha donc boya penza bozala décider bozwa mabaya bien pour na le 8 mars ya bino ba fille ba fille à milliers ba fille à bien au bolinga rapina au de lati libaya na muta tunyo na tongela ki donc boke musikate boya ana mayanga et pas Béatrice maman Mouilou au sepel sabino bozala jamais desingama ope na olate la awa donc ndena zada na zvi déjà bière na o en charge ouais light sanga le 8 mars dans na maman Mouilou merci beaucoup pour na espace au perception na mokolo lelo et pourquoi pas né la image maman de moi na mono kalame to za na biso juntu ba gros bisous na bino surtout chika bosango chika mobala mandefu na linga ko na tina mon vieux Gauthier Touba la Pulga Hervé 10 mon papa chéri Pazou na nga ya motema Chris Iloko mutakala Luanda Fiston Muchopi président na bango surtout ya Wenge donc ba gros bisous na bino bye.